Video Kinshasa. Video Kinshasa. Aza na mwasi na mwana moko bazalaki na Mbujimayi. Natindi mbongo ti bakomi awa. Dès que bakomi na ekomaki temps ya faiblesse nazobela hemorroïde. Biso biso toa ba chauffeur, ba motard, ba wewa. Bon, donc nabandi kobela bela famille na ye aye mpo baya kovisite ngai, baye kovisite ngai bakuti ngai na kandako na ngai moke. Ntango bakuti ngai na kandako moke bandi koreklame petite sœur na bango, oh, mwana biso akofanda boye te, fo tozwa ye kaka eh, totya biso na ndako biso tozali, yo kende koluka te okozwa, oya kozwa ye. Bon, ça va, nandimelaki bango, nazwi mwa petite sœur na bango, na bakei na bango, bakei na na ba grande sœur na ye. Dès que bakomi na bapale, ngai nabandi kokende kotala mwana ngai kovisite, bon moto oyo naza nango natiki. Or que bandeko na ye bazokotisa ba esprit ke o mobali nini oyo ka mobali ke boye ezokoka te boye boye, ba esprit moko boye ezanga ntina. Ti jusqu'alors nabandi komona mona heure moko boye mwasi nabandi kosona ye, mwasi akomi kozwa courage ya kofinga ngai ke osala makambo lokola oza kizengi moko boye. Basi oyo baza na Kinshasa eleko kwa omoni ba mibali bakomi kosala ba donc bakomi kotala ba basi baobala bango lisusu te, basi bakomi kobota bota pamba pamba, eza ka mpo na comportement na ngai vraiment naozala ka boye, ngai nao souffrir ka boye mpo na nini? Nde eloko ngai naosenga ba kinois nyonso, ba kinoise ke bakota réunion ya ba jeunes en tant que ba mibali na basi bakota réunion basola mpo na likambo oyo. Mpo na nini basi bakomi koluka vie kaka ya malamu? Soki vie ya pasi baosupporte lisusu ba mibali te. Mpo na nini vie ya bongo ekomi kosalema na Congo? Temps ya kala tozali komona mobali azosouffrir, azosala nyonso, mais aza kaka na mwasi. Mwasi obali ye na mbongo, mwasi akomi kolobela o eloko nini osalelaka ngai, mwasi akomi kobude yo, mwasi akomi kolobela yo ke donc balangage moko boye ezanga ntina. Ntake mobali obali mwasi na mbongo, mwasi azo répondre ke ozosala makambo lokola kizengi. Est-ce que wana mwasi wana vraiment aza mwasi ake okofanda na ye lisusu bie bokotikana? Video Kinshasa. Video Kinshasa.